dire, na répondre le grand mopao: papa, malgré tout, je suis pas près de toi, mais je suis ton fils. Je pense, dans le cœur, je suis près de toi. Je sais ce que je dis. Place ozali, oyebi, parmi mikolo eleki, je pense ata jour moko to 2 jours, 3 jours, ozalaki na esengo na ngai. Donc mpe nalaki yo, bitumba na yo na okontinue kaka kobunda yango, que ce soit la paix bosala na bato wana mpa na nga déjà mpe eza te. Loba bato wana basenganga pardon mpe solo. Moi, je suis fort na bunda. J'avais dit à tout le monde, mon défi était que de ramener la paix au sein du groupe Quartier Latin, de donner Kofi la paix. Je lui ai donné la paix étant qu'un grand généraux, le général Bediago que je suis. Nayaki mpo napesa Kofi kimia. Kofi a souffert pendant 8 mois, ça sort de sa propre bouche. 8 mois, Denis Lessie atika ete, et c'est moi qui en fini avec Denis Lessie. Si me défi, ndenge nalobi boye, akontinue alobaka pecho na défi, nakobeta yo mpe ata Kofi akopekisa. Te, mais yo, caméra no yango face à ta caméra. Ah. Est ce que oza prêt lelo kaka ndenge boza pacificateur, oza prêt ya koretirer bamo na yo envers mama Tina Lesi, madame Denis Lesi? Lisolo ya kobeta ya shela mputu ya boye na boye, paraît eza histoire moko créaki. Est ce que oza d'accord ya koretirer bapropos wana au nom de la paix? Aotaloka. Omona nga te nanga na TVA. Pourquoi je soutiens Fally Ipupa? Oya mpe wana, parce que mamo nango tiède, il faut être chaud, bien être froid. Tiède te. Mamo na oloba na bandango Kisasa, place le grand mopao azala, ayebi, ayebi ke ngai ye moko, oh, vraiment yo olingaka Fally, comprendre? Mpo le grand mopao aza bongo, ye moko ayebisanga na litoi nanga mosusu akoloba te. Ayebisanga ke Fally, yo baguerre Fally kokota yango te, avec tout son cœur. Mais nga soki lere ayebisi nga bongo, exagéré, nakoma ata tovandi boye, moto moko ayeba ndika eloko afali bongamonanga na miso ya le grand mopao. E papa, likambo nini yango? Tika lisolo, le grand mopao akoloba. MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous, nous sommes MK Royal Service. Mesdames et messieurs, comme vous le savez très bien, le plaisir a toujours été nôtre, en tout cas, de savoir que vous nous témoignez votre attachement, lequel attachement, n'est-ce pas, pour nous, est une marque de considération qui ne cessera de nous pousser à travailler d'arrache-pied pour permettre à ce que vous qui nous suivez de partout, vous ayez un travail de qualité. Je suis là, encore une fois, sur Congo Révolution News, votre chaîne en tout cas. Si à chaque fois vous avez besoin d'avoir une information puisée à la source, vous êtes à la bonne adresse. Il est là derrière toutes les caméras, ainsi qu'à la réalisation des Paul Béaou et tout. Merci beaucoup, cher ami, pour le travail que tu ne cesses d'abattre pour faire à ce que tout le monde puisse avoir ce travail de qualité. Michel Combe, Aigle Royal, encadré des sorciers. Merci beaucoup en tout cas à l'assistance de Messieurs Lenoir et Fred. Merci beaucoup pour ton assistance. Merci également à Anel Kabafosset ainsi que tous les amis en tout cas. Nous vous aimons beaucoup. C'est grâce à vous, n'est-ce pas, que nous continuons à travailler d'arrache-pied pour rendre ce travail utile et potable. Il est là avec nous sur ce plateau pour la énième fois. Nayebi te nabenge problématique, nayebi te nabenge eluka makambo. Présence na ye kaka na plateau na biso, c'est le plaisir na bato ebele oyo ya biso. En tout cas, Jimmy Tibanga, porte de la chapelle, nayebi ke place ozali so omoni déjà Merveille Rambo amiyo na biso, esalaka plaisir à trop. Et puis petit tiers propre ya parler Dinako Divo KDV Shop, chargé des questions vestimentaires, leki na nga pene ya motema, amiyo na plaisir wana. En tout cas, bienvenue dans cette émission. Comment te portes-tu? Trop bien, par la grâce de Dieu. Je salue tout d'abord tous les internautes qui nous suivent. Napesi mpe bato balingaka grand mopao Quadra Koraman, napesi mpe bato balingaka nga nanu mpe Merveille Rambo. Namoni na mosika le boss dit David Manga ya l'homme du peuple, napesi ye mbote. Namoni mpe le vénérable grand maître de l'Orient, Choisi Matata, l'homme de l'éternité, napesi ye mbote. Napesi mpe mbote na Kelvis Nkoi, the king of life. Écoute, encore raté te. Ye na bastatut na yo azangaka te. Ve na ngai, bina ngai akomisi nga véhicule. Donc naozele lundi de 3 matin, nakokoma véhicule. Donc biso kutu diabo alaka na moto atotie diabo, donc towana bakisi oyo eleki diabo. Donc napesi ye mbote, the king of lion, papa na Palvis. Donc voilà, napesi mpe bato tu baotala ngai, baza ebele. Namoni Bavieux na nga baza ebele, tokokende. Naoya na bango avec le temps na katikati ya émission. Si, si. Nga na plaisir wana parce que nalingaka à chaque fois nde natoloba tout au début, à chaque fois qu'on a besoin d'une information puisée à la source, tobetaka sifflet na monoko ya moninga te. Toza na Amiyo lelo. On a eu à parler de toi parmi basorties médiatiques oyo tosalama tout récemment. Yango moni nalingaki tosola na yo moko en personne. Si, si. Tovandi, tolali, tolamuki, nkombo na yo ebetami, lisolo na yo ebetami. Amiyo, yango natunaki: oza eluka makambo to bato nde bakomprenaka yo bien te? Ocharge moto na Nzambe, prophète Denis Lesi, prophète des nations, ocharge na baémission, bato monaki na jeune frère Bakali na baémission ebele, tout ça. Au stade où nous en sommes aujourd'hui, yo moko soki ovandi, otali, otala glace na, parce que oza wana mwasi wana, madame wana, belle famille wapi, na famille na yo moko wana, entourage, niveau chargé Denis Lesi, est-ce que tu es fier de toi? Très fier de moi. Balobi, balobi la malédiction sans cause est nulle sans effet. Ocomprendre? Donc ezalaka en effet so eza na cause te. Ezalaka en effet so eza na cause, mais cause so eza te, eza sans effet. Emoni lelo yango na défiaki Denis Lesi. Nayebisaki bato, Denis Lesi aza moto apratikaka magie théâtrale avec des prophéties mal ordonnées, parce que nga na état d'esprit, na taille spirituelle, naleki Denis Lesi. Bato bozwaka baaventure te. Nabundaka guerre na bato wana tu. Nga nabunda na banganga, nabunda na bato tu, parce que tout d'abord cause na ngai ezalaka valable. Yo moko oza nganga to osambelaka makasi? Naza supérieur ya nganga. Par rapport à quoi? Par rapport à la personne que moi je crois en lui, mon maître, par rapport à église oyo nga na nango. Tout d'abord, omoni baaigle, aigle adindaka na mai te. Obi aigle adindaka na mai te. Aigle akouta likolo, akoti ntina ndenge azwi mbisi, abimi na So yo mpe donc ne na catégorie ba aigle, ba Michel Kombe, aigle royal, tolakisa mpe Amiyo, Amiyo mpe aigle. Les aigles, donc les aigles eza église moko. Biso oza bapragmatique na ndenge ke bato tiango kaka na code ya bato badirigeaka monde. Donc c'est à dire, omoni bamagie théâtrale. Biso mpe na message à temps de la fin, tosymbolise yango mpe na aigle. Voilà, omoni bato batiaka boye, moto akwei, bamouchoir, bapasteur oyo bautilisaka bamouchoir, osimba boye, bamagie théâtrale. Bamoni Denis Lesi asalaka yango. Na défiaki ye, alobaki na ngai ke yo ozwa mokanda te, me nazoyebisa awa, nauti préfecture elobi, donc naa daya na sango bien. Okoma Denis Lesi oza mokie, parce que babiloko oyo te. Atala, moto alobi ane au stade kosala plein te, mais papa ye asali plein. So oyebisaka prophétie no ezali nene mal ordonné. Yango moni asalaka magie te, yango nasali effort. Apesi yo ultimatum: oya rapidement oretirer baparole na yo. Asengi kutu na moto na biso ya mbata beto mboma bameka mpe korecadrer, parce que on a l'impression que okei trop loin, odéborde balimite. Nga nano nana moto akosimba nga aza te. Tshuka mboma aza oncle na nga, c'est l'ami de mon oncle. Ye moko ayebi akosimba nga te. Aye towana na poto, or poto naza mpe pratika. Akolinga korisquer wana te, parce que azotika na Tshuka mboma risque vie na ye. Est ce que Tshuka mboma akopesa vie na ye, âme na ye mpo na Denis Lesi? Parce que kosimba nga eza loko ozopesa âme na yo, ondimi oexiste su na mokili te. Trafic moi au niveau. Bango naza si Tshuka mboma oncle na nga raison akolinga osimba nga no te. Yango wana dede aza na mboka loi, akolinga ovanda na cap te. Et de trois raison le plus fort eza ke après kosimba nga eza loko opesi âme na yo, parce que nga ozali su na mokili te. Akolinga ngo te mpo na Denis Lesi, parce que oyo Denis aloba eza magie théâtrale, bazwa pragmatique ya solo. Moi je suis fort na bunda. J'avais dit à tout le monde, mon défi était que de ramener la paix au sein du groupe Quartier Latin, de donner Kofi la paix. Je lui ai donné la paix étant qu'un grand généraux, le général Bediago que je suis. Nayaki mpo napesa Kofi kimia. Kofi a souffert pendant 8 mois, ça sort de sa propre bouche. 8 mois, Denis Lesi atika ye te. Et c'est moi qui en fini avec Denis Lesi. Si me défi, ndenge nalobi boye, acontinue alobaka petio na défi, nakobeta yo mpe ata Kofi akopekisa. Mais yo ocontinue na olobi ke Kofi a souffert pendant 8 mois, le même tozwaki ntango tolandaki ye na basortie, na badernière sortie médiatique na ye. Mais heure, pour ne parler que de toi, heure yo ozwi les devants pour défendre Kofi, ezali na permission ya Kofi to eza par yo moko kaka? Oza omisanta redevable envers Koffi obi no te faut na défendre ye kaka. En fait eza tout d'abord ko sentir redevable avec Koffi te. Omoni Koffi c'est mon papa. Moi aussi oyo tout Koffi asalaka nazala nango kaka d'accord te. Eza makambo mosusu asalaka nga mona moni mpo nga nde naza bokoyebisa nga te ke lipa eza gâteau. O comprendre? Maman na osola grand prêtre Quadra ayebi yango. Ayebi ke Merveille aza moto okuta andimaka nyonso te. Donc so namoni makambo intérêt na nga eza na kati te. Po avant intérêt na nga eza yo fa intérêt na eza. So eza kaka ya yo, nga nakufa na oboya. O comprendre? Donc c'est-à-dire ayebi ke Merveille aza mwana na nga, aza intelligent. Il est difficile à manipuler. O comprendre? Donc cela veut dire ata na baninga na ye parce que atalaka biso nde toévoluera wana. Donc c'est-à-dire quoi? Makambo tout kaka le grand mopao asalaka ngai mpo na ngai nakodima kaka oui oui te te. O comprendre? Parce que mokili ya biso na ngai na grand pote Quadra, c'est Dieu qui est notre supérieur. Wana mpo komi na poto. Ata na Kisasa. Oh, nazoloba ngai na Kisasa, nazoloba wana la mission ne pas bakali. Ngai na je suis le seul, je dis bien le seul. Na Kin soki grand mopao avandi alobi discours bato to balobi amen, ngai nalobi non. Elobi te ke mpo naza na raison, non, nakozala mpe na tort. Mais ndenge na estimele namoni ka ah te président eloko te. C'est avec beaucoup de respect. Parce que moto mosusu akanisa boye ozoloba boye na mankima te. Parce que le grand mopao reste mon papa, le supérieur aza na force koleka nga. O comprendre? Donc c'est-à-dire je lui dois beaucoup de respect. Donc c'est-à-dire a comprendre que Merveille ye moko ayebisa bato que Merveille aza intelligent, azalaka difficile te, eyaka plutôt azalaka facile te, boye kaka boye yo nga koya to bando ndimisa nga eloko lokola amen te, na koétudie yango, je vais consulter. Donc c'est-à-dire le grand mopao etaki le maître mpo na nga, c'est un papa. Papa na nga ata nga naza na problème na ye, o comprendre matope, ata nga naza na problème na papa na nga, ça reste entre nous. Ata nga nabongisi na papa na nga, bato ba excuse nga nabongisa na boro, ata ata nga nazali na problème na papa na nga, ata na bongisi reste nous. Soki yo moto ya libanda, ata oza age moko na papa na nga, soki obundisa ye na obeta yo, so bandi obundisa eleka mopao a souffert pendant 8 mois, il était humilié par Denis Lessie sans père, parce que azalaki sur na mambo oloba na utiliser arme mosusu te, na utiliser ka arme yo utiliser, parce que nga nayebaka so naobunda na motu nayebi oni tellement nazwa chance ya kokende au bas de l'école, mpe nazwa chance ya kozala cadré spirituellement par bato baza fort, et nazwa chance ya koyeba mpe makambo ebele, nayebaka nde badestabilisaka motu. Ba avant nga na quartier latin baguerre ezalaka, bato banda opola mpe banda oganye, mais nga banda na ya non Koffi apola te, il est en vie. Nabeta mosaka na Roger Ngando kao naza biso eza bapreuve, nga mwana moke nazobeta bango na baguerre. Sankara asengela oyo yango oya mpe po te esala bien. Sankara, merci. Sankara oui, c'est mon ami, tokende na guerre. Omoni so olingi otuna mpo na nga oyeba valeur na nga, tuna Sankara oyebi biso, ayebi soki wana poids lourd naza guerrier na komplika nga nakotya nakosala guerre na yo mpe damage yango kolia te. Biso omoni babenga obengo na telefone, onasili so na bagu ya kolata na gu ya kolia. J'ai la force parce que je nayebi nini nakobeta, nabunda na bato ti lelo. Koffi fier de moi, Kisi Njora kutu taka nabunda contre Kisi Njora. Oratise na voyage ya Canada. Sera azala contre nga te, naratise te, aya manke nga, nga naa na problème moko, so manke nga natikala bitumba noki te. Kasi oyaka mpe mobimba na bamensonge na kati na bakadiosha na kati, ocrée mpe eloko moko boye ya lokuta, mais oye olobeli yango mpe trop etie mpe eperturbe. Nga na olobeli eloko ya kuta, nga ese eloko ya lokuta eswaka, so eloko eza nango lokuta eswa te, eza nde baobi ya solo. Nga nabetaka l'exactitude yango omoni lelo Kisi Nzoka napesi ye mbote, atia cessez le fait. Donc toza famille, basenga se nga fo senga pardon, soki osengi pardon te na enchaîner. Asengaki yo pardon? Mais nani nazoloba eza TV, tasengi cessez le fait. Abi ye kutu famille kutu moto esenga cessez le fait, famille babenganga aza na hôpital bolia ye mo abiki lisusu kala mingi, tabenga bi nasala oyo nini ndeko nanga limbisa, parce que nga naza mabe, parce que omoni ngai na souffra na eloko moko oyo lelo nakoyebisa bato, le grand mopao m'a arrêté, ocomprendre? Oui, ye azalaki so guerre moke boye, omona apekisi so vraiment ekoki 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 ekoki, mais sikoyo nde naza boye opekisa nga nde Okomi électron libre. Ah te, ah nde naza boye, lobanga mona comprendre. Oui, le grand mopao akopekisa nga, mais pas comme en avant. Sur base de quoi? Parce que oye poto na ndenge na yo, parce que okomi autonome. Non seulement na ye poto na ndenge na ngai, na mwa liberté esali nga bien. Okomi autonome, oye poto na ndenge na yo, yo moko, donc c'est-à-dire oza sous redevable te. Te, avant na ya poto, Koffi Olomide moto amemanga poto. Voilà. Naza mpe redevable parce que nazonga. Nga nasala eloko, na mimema poto parce que omoni nga na ano redevable devant le grand Mopao te, na sens nini que naza na niongo te, mais je reste son fils, je reste le porte-parole à vie. Amemanga poto, nazonga. Oyo ezalaka bamusicien baseri wana batalaka e soki akimi bobebisi makambo, mais nga nazonga, napesa Ballon d'Or, naza bon guerrier, naa na dette. Omoni ndenge moko jour mosusu namoni alobi napesi la poule Gambote, alinga Héritier makasi, alobi parce que ye akima na poto te, asala carrière moko boye. Ndenge moko mpe un jour esalanga biso, abeti lisolo nanga bongo ke Merveille Rambo aza moto parce que na meme poto, azonga, akenda poto na ndenge ndenge Goga akima na poto te. Merveille Rambo abaki asala 10 jours, mais na comprendre ye te. Te, wana eza père nanga. Omoni nde natalaki yango, nde natalaki yango, nasepelaki. Ngai esalaki nga esengo. Ebi esengo na ngai yaki po wane namonaki combien bolingo le grand Mopo aza nango vers moi. Amoni ke na manke ye, mais nayebisi ye: "Papa, je te manque pas, je suis là." Preuve année, c'est ça ce que je fais aujourd'hui. Je t'ai donné la fierté, je t'ai donné la gloire, nazongisi yo devant bitumba moko boye oyo bato mosusu bakoestime yango te, mais nayebi combien ça coûté chez toi, parce que le grand Mopao Denis aza, Denis aza moto le grand Mopao ayebi, bayebani vraiment très très bien. Sikoyo makambo wana pale epa na ye bando oleka te, ya lokola omoni moto ayaka pa na le grand Mopao aza vie ya Denis Lesi. Ngai première fois namona Denis Lesi, namona ye na ndako ya Koffi Olomide. Wana eza Dieu me voit. Omonaki na cadre nini? Ayaki kosambela mpo na vie na ye? Papa le grand Mopao bavandi mpe ntina ye mpe le grand Mopao alingaka Denis Lesi. Oyebi le grand Mopao asala mpe asona mama ami na matanga mama ami. Le grand Mopao aza na bureau ne moko boye, bureau ne moko boye evandaka. Bureau ovale? Te, bureau ovale eza biso bato ebele. Bureau ne moko avandaka. Denis, c'était le seul, je dis bien le seul personne oyo le grand Mopao, soki bato na ye baexcellence oyo bayeba koto, bato neti honneur so bayeba, ovanda bureau wana, bato baservi bango champagne. Et Denis Lesi, soki gouverneur aye, abengi Denis Lesi, akoti, acréer piste. Po Denis aza moto ambata. Apesi espace. Acréer piste, je te jure. Bato, excuse nga nde na dévoile yango. Quel amour! Parce que ngamona biso navanda na bisi bato aye na bango na biso edidior na bi ebike prise alingaka Denis Lesi. Denis na matanga abima na mbongo ebele mpe azozala bandimi, parce que Gentini lelo akumisaka notre couve, napesi ye mbote. Relation na ye se renforçaki na matanga okakasa Kofi te. Bapasa nord. Pasa nord apesi bato to ya place wana mpo kota oka babiso toyaka prese na litoi mobima. Kono kovanda te. Nde le seul musée vera mbo baka ah petit nanga na linga oyo opesa couve mbote. Oyebi le moko bapasa nord couve ah te ye omona Denise Nikutu azali na programme te, mais baketi na car. Tampon. Mais scolaire azoya kosigner guerre na le grand Mopao parce qu'il a trouvé faiblessité kotanga na oloba moto mpo bango tu babeta Denis Lesi, tous les bato babimaki et ezalaka na style ya le grand Mopao. Le grand Mopao alingaka réplique te, alobaki yango clair na TV. Là, je lui donne raison ke atinda moto afinga boye, abeta, alingaka yango te. So ngai mpe je pense oyo azali na King, le grand Mopao alingaka pola guerre parce que alingaka stoppe nga. Omoni soki avantage na nga nde naa nango, alingaka stoppe nga. Mais na guerre mosusu na gagné na Kin parce que nabeta yango sagement, nayoki ekutu te, nabeti 4 heures après nasuka ye o te ekoki ekutu na ndenge nanga moko lokwa alerte moko ya alerte bato. Mais sikoyo na poto awa natalaki ma navandi Denis Lesi na mon papa lere azoloba te, alobaki na 10 jours, mais akokisi ti bamwa yango. Naomona bolingo entre Mwana alobaki 10 jours, mwana akomi bamwa, et puis bokota baguerre wana oyo officiellement azo reconnaître na ye bino te officiellement. Ya comme des ayants droit ya koya kolobela ye, parce que asite kombo ya frère na biso moko oyo atangaki kombo na ye, mais bino batangaki ni yo, ni Bakali, ni Venjora. Donc ya bato bakozwa parole officiellement na kombo ya Koffi Olomide. Bozwango na sens wana te. Tozwango na sens nini kasi? Ngai pendant ke nabeti Denis Lesi, je pense, je dis bien, oyo eza TV, le grand moko azali na esengo. Ayebisaki yo? Ye moto atindi nga te, mayaki na esengo ke nakweyisi. Ata banani, masala ngai Sandra Kasadi ayebisaki yo? Sandra Kasadi ve na ngai oyebisa nga te. Yebisa yango baloki non, nasololaki na ve. Je sais mon papa, c'est mon père. Amonaki ke ganki abimi parce que azalaki na esengo le nakotaki yango. Nando okota yango te parce que ngai nayaki na regret mole nayaki poto, namonaki bato moko babimela ngai ya, mais ezalaki na accord ya le grand Mopao te. Yango nabetaki bango nyonso KO parce que bango bando koloba, ngai naleki bango na koloba. Biso badéclenche. Blana Mosaka. Aza mwana, ngai na moto ya masese te. Denis Lesi ye wana ayaki na masese, ye azobeta lisolo oyo andobima na danseuse moko boye, babiloko ya kala epola wana, bafaux comédie. Biso bata recherche na recherche so na beti sec. C'est moi qui a donné l'honneur, le respect. Nazongisa ekambo mpo respect. Denis asalaki cessez le feu mpe ana oloba oyokanga soki otie su te. Omoni jour osakalaka na Kofi ba to défie ngai na kobeta naa na arrête mutu to otinda na poto akokanga te parce que naza plus protégé koleka bango, naa na badroit koleka bango, ocomprendre? Bon, bato nyonso te na épargne ye ve nanga tshuka mboma, mais olinga te kopesa vie mpo na yo parce que vie na ye ezocoûte mieux ke yo. Yo oza redevable te mpo na mboka. Denis Lesi aza redevable te. Merveille, question moko direct, hein? Ouais. Denis Lesi lelo asali approche moko ya koluka mpe na Kofi Olomide. Ekende bien apparemment. Kati nango ya bango babongisi, yo soki otikali na position nini? Nga, tous les guerres ya Kofi nanga mpona bongisa te. Bon, yo lokwa etika nango ya ebeba na Ngai le seul guerre omona nga te nanga na TVA. Pourquoi je soutiens Fally Ipupa? Wana mpe wana parce que mambo nango tiède, il faut être chaud, bien être froid. Tiède te, mambo na oloba na bandango Kisasa, place le grand Mopao azala, ayebi, ayebi ke ngai ye moko ndo. Oh, vraiment yo, yo, donc yo olingaka Fally, comprendre? Mpo le grand Mopao aza bongo, ye moko ayebisanga na litoi na wana mosusu akoloba te, ayebisanga ke Fally, yo baguerre Fally kokota yango te avec tout son cœur. Mais nga soki lere ayebisi nga bongo, exagéré, nakoma ata tovandi boye, moto moko ayeba ndika eloko eloko afali bonga na miso ya le grand Mopao. Eh papa, likambo nini yango? Tika lisolo. Le grand Mopao akoloba lisusu te, mabi te. Prise bino oyaka na makambo oyo parce que eza na bato bayebi baflatter, boyaka prise tala boyeboye. Nga sikoyo nando telemama na Kisasa awa te, na Kisasa avant boleka mopo amemanga poto, naoloba ngo vérité, eza TV vérité. Soki babongisi lelo, yo otiki na position nini? Nga le seul na regrettaka guerre ya liboso na Fally, nakotaka yango parce que eza première guerre. Tomoni te lelo nasisi guerre averambo na Fally, nabeti tous les deux camps. Yo mona ete bezali esili guerre, esili, ngamu nasilisi yango. Eke ezongi. Ekendaki ezonga eve nanga depole ya témoin. Ngamu nasilisi yango parce que na obimi kuna na beti, obimi koto na beti. La paix doit rester à la famille Tchatcho. Fally reste le fils légitime puissant du grand Mopao, le tout puissant ndenge aza wana du grand Mopao, ocomprendre? Parce que oyo azosala wana avant nere ezwa Congo ezwaka biso. Nga na na esengo patron moko afuta nga na Fally na vie. Tala grandeur, naa na esengo kozala na yaya na mouvement lokola Fally oyo lelo aza nayebi so nayebi te nakoestime. Sikoyo yo okende oyebisa nga ke otya ranki na Kofi na Fally, eh nakobeta oti na suka. Bawarrior bazongisela koni. Nga naza na posa, nga na suis Kofi. Je pense que nanga de king mpe aza Kofi, mais aza na bawarrior na ye, warrior malonga na sens ke warrior aza intègre, aza intelligent. Eza te lokola warrior akotaki vie privée, mama oyo akotaki vie privée akei na Nzambe alimbisa yo. Oza warrior te, oza motema. Tana tuni omoni mama par exemple, genre akoti mama. Wana aza mama te, oza motema mabe mama. Okofinga mwana bongo, yoka sisi ofingi bongo nde de king aboyi mwana na ye. Botikaka vie privée bato yango. Mama Didiston ayaki kolobaka bino bofinga, okasi ekofi asepela nde bofinga Didiston, asepela te. C'est son sang, alobi yango quel que soit le problème parce que aza na façon, aza mwana, eza façon ya koréclamer. Oh, bino nini boye, basala makambo na bino, nalobi. Olobi nini? Ngai leur problème ezalaki baye na signe, c'est moi là on oloba na bima médiateur avec tous les risques. Je dis mamo na okoma lelo moko le seul, je pense soki akotala yango ayebi, azalaka d'accord na nga, okomprendre? Bato babengaka otie na intérêt nini? Naboyi na ngai mamba Fally na Kofi mpe kimi ekoti. Omoi te kota Fally babime na beti, kota Kofi babime na beti, yomonaki te. Obimi na pacificateur. Pacificateur ko parce que nga na makambo oyo oyo bamisusu bayebi na bango te. Je pense que makambo mosusu nakoyeba ve nanga Fally ayebi yango. Neti nini? Ata moko. Na oloba te ya mabe te. Ata moko kaka. Te, wana eza osala, alobi yango eza puissance na nga esili. Omoi te puissance yango yango nabeteli Denis Lesi, eza aura. Omoni na bimela ya Denis Lessie, j'ai consulté 2 jours, navandi mpona vidéo. Oseka? Naopekisa te, nazotongaka parce que oko bon nadéfier bato tu moto mosusu aluka guerre na le grand Mopao. Mwa nde na vidéo yo mwa te bandaki na tia na bamusicien bango mo ebanga le grand Mopao. Yo mwa bamusicien baka su na baje wana, yo so mona musicien ye su na jeu wana, akoya na yango te parce que na obeta sec. Nga problème na nga, ça me fait du bien parce que le grand Mopao, quelquefois, il pouvait m'arrêter. Moi nani alobaki na bosolo wana, il pouvait m'arrêter te boye te. Sikoyo naobeta yango parce que moi, je sais que je suis, je sais que Kofi, il est mon papa. Quelque soit mabe na ye, botika ye, naotala te. Moto mosusu enchaîne nga, naotala boye, ata oza nani, enseigné yo. C'est pour cela je voulais la paix na Quartier Latin et j'ai ramené la paix chez les grands. Je suis un grand général, c'est nous qui ont, c'est moi, bon, nous na tia général na baconseil ya bato na mosusu, on comprend, c'est nous qui ont ramené la paix au sein du groupe. Ka lelo le grand Mopao soki avandi mpe na média, omoi te nabeti kaka Denis Lessie te, nabeti na bato ya bainternet wana te, ngambu na bandaki idéologie. Mais ça, Obi, c'est vous qui avez ramené la paix. Mais pourquoi officiellement il y a tangi kombo ya bato, faut à remercier bango officiellement, ça a reconnaissant envers bango, atangi bino te? Te, atangi biso te parce que bato wana to atangi na bango, bango atangi, akotanga nga te parce que ekóma lokwa ye moto atindi nga. C'est logique te. Soki atangi bongo, amona lokwa ye moto atindi nga, movi asepela dans les coulisses. Mama wana etali kaka nga ne esengo na ngai ezala jour tokutana boye. Nga na tan te le grand Mopao si nga kuki nanga posa nde abokaka nga badédicace. Oh. Bonga nga nde bayebi nga Merveille Rambo, porte parole ya vie ya Kofi. Boso atangi nga na TV te, elongolanga ti mwana te, nazaka mwana ete elongolanga te. Bakali mpo abundaka ntongo pokwa, atangaki ye. Ah, bakali aza déçu makasi. Bakali moral tapi. Te, ngai néanmoins ngai namonaki kaka Bakalos, je te ngai salue. Namonaki esengo na nga ezalaki mpa Kofi Olomide nde batuni ye Merveille Rambo, akokaki kose ressaisir te, alakisaki expression que je lui manque. Mpa na nga esalaki nga esengo me ya tristesse. Abi alobaki akoya 10 jours ma ye te, asali omoni ke ezoréclame ke papa aza na amour envers mwana na ye, mwana wana azomanke yango. Mwana nazoba naza le tout puissant, bazocomprendre te. Mais pour dire na répondre le grand Mopao, papa, malgré tout je suis pas près de toi, mais je suis ton fils. Je pense dans le cœur, je suis près de toi. Je sais ce que je dis. Place ozali, oyebi, parmi mikolo eleki, je pense ata jour moko to 2 jours, 3 jours, ozalaki na esengo na ngai. Donc mpe nalaki yo bitumba na yo, na okontinue kaka kobunda yango, quelque soit la paix bosala na bato wana. Mpa na nga déjà mpe eza te, loba bato wana basenga nga pardon mpe, mais lokola basengi yo pardon déjà, ça suffit pour moi. Soki bacontinue, je vous promets, nakobeta bango mpe kaka. Yo okoki kotinda nga te mpe comme okoki kotinda nga, mais yeba ke naza wana kaka mpona défense. Non, tu es mon père. Quand tu m'as donné du lait, personne n'était là. Je le dis chaque fois, tu m'as donné du pain, opesanga makambo ebele, courage, intelligence. Nazala mpe kaka na bafleur te e, nazala na baépine. Baépine, quand je dis épine, épine mpe na traversé mpe bamoment difficile. Mais moi, je vois ndenge olobaki bolamu na yo, natiaka yango na balance na mabe, mais natalaka plus bolamu mpe nakolingaka jamais, jamais dans mes propres yeux motu aya otake yo mpe kozala te. Nalobi ata na bamusicien moko te oyo otake ngai na otala boye po bango bakoya ata 1000. Je suis sûr de mon intelligence, je suis sûr de mon aura et aujourd'hui, là où je suis, bato naza na bango, direction nakei, je suis sûr que motu moko te akointimide nga. Osanga da navanda na Kofi, motu nini akoyelanga bamagie théâtrale to bakindoki moko boye to balokuta moko boye? Dernière fois ozwi vie na téléphone, c'était quand? Hein? Dernière fois ozwi Kofi na téléphone, par appel ou bien par message, dernière fois? Dernière fois message ezalaki kala mingi ta, ça fait 2 semaines, 3 semaines. Vie akomelaki yo to yo moto akomelaki? Toza na groupe moko. Natuni groupe te, ngabi direct. Papa na yo te. Ngambo nakobelaki na répondre, c'est mon papa, mais elobi te question na ye po to obligatoire fo nazala conflit légal. Nakokopane bato te, bolingi nini? Nabaki soki aye na koya, naza mwana na ye, nabundi bitumba mpo aza Kofi Olomide, aza papa na nga. S'il n'était pas mon père, j'allais pas, mais je l'ai fait parce que j'avais dit je vais ramener la paix et ce qui est dit est fait. Donc bato bapropos no eshokaki bango, koloba na bango? Echoke mutu te parce que balobi malédiction so cause nini. Bamaudire yo te. Mais ba parole na peut-être bato vaki ke parole au franchir ba cap où il fallait pas franchir. Nga na franchiraka te, bato balobaka wana baba leo ozoloba ba franchiraka yo moko faut faire attention. Parce que guerre de Niz, yo luki guerre. Ce qui moi j'en na mutu olingi moto faut simba koni. Nga nayebi ke mutu soki alingi l'art faut aluka yango. Soki olingi ozala bato mosusu bakasali ete oloba tolobaka pamba, naza blende mpe nasignaka guerre, nayebi guerre, nayebi. Tu sais, nga nasala guerre moko, bato baexcuse nga, entre parenthèse, nave na biso Ferre. Guerre wana eza guerre moko mabe na baguerre tu na bunda, parce que ekutanga na spirituel, mais j'étais fort. Vie na yo, Ferre asala oni? Vie na ngai te, eza le passé. Lelo atya mandoki na vera. Si c'est tranquillité kuta ekota nango na ye. Nasengi bato bokende stade na ye ya le 20, ya le 24. Le 24 juin. Bokende botondisa wana lelo. Félicitation, bizorbi ezobeta. Nalinga bwaka eso eloko mosusu ekanga econtinue ntina mikolo ya stade. Mais obeti sola Ferre, oza d'accord tobenga Yannick Kayenga azala wana na stade de Martyr, monnaie invisible? Oui, monnaie invisible efazala. Yannick Kayenga efazala. Asomba ata 50 000 billets. Et puis ya dada, ya dada Ngwabana azala wana. Yanga lisolo na ye, dada Ngwabana. Dada Ngwabana. Père, donc napesi ye mbote ebele, basali. Donc c'est à dire, pour dire aux gens que Dadi Mavungu Vungule. Dadi Mavungu Vungule, napesi ye mbote, pour dire aux gens que nayebi tactique ya guerre. Le na kosigne bato, nasignaka bato pamba te. Na moto na defi oyo na bisi Denis Lesi, bamagie théâtrale asalaka wana, akobango mpandanga prophétie mal ordonnée. Moto apesaki eloko, ye aza moto amakiona, ayaloka nde moto apesi yo fuite, mais soki moto apesi yo faux fuite, faux fuite mpa na ngai, grand maître lokola ngai, je suis le grand crocodile qui dort pas, comprendre? Yo banga noka Sankara, pas Sankara, le reste. Sankara, c'est mon ami. So olingi oyeba valeur na nga, tuna. Sankara, Sankara c'est ton ami, mais Sankara aza masa Fally, mais Fally aza vie na yo. Te, Sankara c'est ton mon ami na sens que bacollègue na âge, c'est mon vieux. Ye aza master Fally na âge. Ocomprendre, na âge Sankara c'est mon vieux, mais c'est mon ami na sens que, tu sais, wana bakati bodéveloppe bakati. Parmi baporte parole tout à Congo, Sankara aza parmi porte parole ya liboso ayedanga trop na vie. Na nini? Ah, ayedanga fort. Na nini? Abetabeta oyo yango moni vraiment mopao po alongola yango, amemi yo na poto. Kobeta kutu, kobeta kutu Sankara. Merveille Rambo azomema basaki, Merveille amemi bapake, nazwa futika. Eza je na bino moko bosalaki yo na Sankara. Je na biso te. Koffi Olomide azwaki occasion ya komema bato na poto, ezalaki U Arena na nga na ya, mais baanilaka yango parce que nga niveau nakóma na le grand Mopao, soki poto, il a confiance à moi. Nga ata lelo. C'est normal, oza mwana ye. Te, à part kozala mwana, batanga mpe motu. Le grand Mopao ayebi ke nga nakokima na poto te, parce que nga moko, le grand Mopao ayebi ke nazalaka, nalalaka na ndako na ba 20 shaba, ocomprendre? Le grand Mopao ayebi bato nasolola na bango, bato ya mbongo ebele, ocomprendre? Ayebi ke Merveille aza na mbongo, nazosomba kaka sika na orchestre, nazolakisa ngo. Le grand Mopao atuni nga prix, napesi ye prix mpe acontrôle, eza bongo, ocomprendre? Ayebi na ye ke mbongo wana kutu oya poto, mais otika na mbongo mosusu. Confiance wana eza. Confiance wana ezali. Ayebi ke avoyage na nga trop, amona ndenge nakola, bato nabetaka na bango, ye moto asalanga koma bongo. Pourquoi aza na confiance na nga te? Donc il a la confiance envers moi, mais problème eza nini? Sankara poto ezalaka te, poto lelo emonani yango aklasaka nga te, ocomprendre? Aklasa mpo ayebaki ke Merveille akozonga mpe je l'ai tenu, nakenda, nazonga. Soko problème eza nini? Sankara aza quelqu'un oyo navanda, nga navanda mosusu na ndako boye, naa suspendi. Sankara abenga: "Alo, oza?" Nga na ndako, abiyaka no na ville boye, tokutani na hôtel du Fleuve boye, abinanga: "Ah, namoni jo moko boye wana nde motu toke boye." Pa nazwi 2000, nga na Sankara tokambo ba 4000 euros na ba 1 heure du matin. Sankara wana omonaka wana. Libanda libanda. Nga na Sankara tovandake, osanti ke moto crée motu moko boye, abengi 20 sone, nga abengi Verambo, namemi mpe nakende na mouvement na ndenge asina pale mpe asololi, ocomprendre? Donc nga na Sankara aza ndeko oyo tovandaka na ye boye, ba omona. Na Yorobo swag. Yorobo mpe aza moto age, mais Yorobo, il est trop petit. Yoro, tu es trop petit, baleve biso obeta ye akóma te. Yorobo aza na problème ya poto, aza na problème ya poto, donc aoluka poto na mwinda. Donc c'est à dire, pour dire aux gens, C'est bon, continue là, continue. Pour dire aux gens que Sankara, c'était quelqu'un de grand cœur. Hormis makambo asalaka na TV, eza différent. Ata ngai, ngai nalinga omona motu na mpasi te. Sankara m'a beaucoup aidé, je dis bien beaucoup, ocomprendre, na baporte parole. Donc c'est à dire baguerre tosala na ye, ayebi ke na poids lourd, ayebi nga tobanda guerre na Sankara bome, tomelaka, tosololaka, ocomprendre? Na bobeta na masasi. Masasi, mais c'est mon frère, non? Au-delà de biso yango moni baanalyste fo babetama bon, biso eza baorchestre. Omoni ndenge nga nazosatake na Sankara, président Sankara, président Werrason ayebi ke pecho wana azoloba parce que azodéfendre vie na ye. Leka moko ayebi Sankara azoloba parce que azodéfendre Ventone. Omoni siko biso eza mpo eza baorchestre, siko bino eza baorchestre te. Boyokumisa Fally, oui, mais bozoliembela, bofingaka bamusicien mosusu. Omoni mpe ezokoma mabe, bozofinga bango. Pourquoi? Est ce que Fally atindi bino? Est ce aza na posa nango? Bozolinga mpo bozwaka bacode, bozala na visibilité, mpo bofinga na nsima kombo Fally. C'est tuer Fally, bobebisela Fally mabe, parce que lui n'a pas besoin de ça. Oyo azosala, bino nde bozoprofite na ye, ye azoprofite na bino te. Biso toya, biso toluka profit officiellement mpe tosala mosala. Toya bona, toluki patron ya musique ya Congo, akoprésente au porte parole na ye nde basankara. Apport, Sankara aza na apport, aza mpe na bénéfice. Ngai naza na apport na Quartier Latin, aza mpe na bénéfice. Mais bino sikoyo bozaka na bénéfice. Apport na eza nini? Apport na na Quartier Latin, c'est je suis quelqu'un oyo Oyo bakofifili tous bavandi, baraisonne eloko wana, bakanisaka. Eza ebele. À part baattaque, à part koattaquer. À part balle na chambre. À part kogagner bitumba, attaque kutu te, okoattaquer mpo polite. À part kogagner bitumba, bayebi ke je suis un bon communicateur. So naleki na TV, napesaka programme, naza motu bato tu bayebi. Awa nde nabosani baveste na kini, bandomona nga kaka mokankole. Ata ya moi badependre balembaki na moi ya makasi. Nga napesa ta idéologie nga na baleader mosusu aloba na nga: "Ah, j'aime ndenge olataka veste." Nayeba ave na nga Fally Ipupa, jour abengaka nga na ndako, apesi nga baplan, babiloko, bayoji, babasket, banini, ezali ma valise. Abina ngai nalelaka le olataka, abimisa bacostume. Oyo nde bozali taille moko te. Te, sera nazalaki mwa dini, sera na nazalaki mwa, nazalaki boye te. Apesanga mwa bacostume, apesinga so na mokase moko ya sika, bakoma nde pour Fally ya bien bange tozali mpe lokolo moko. Abi na nga oyo na baémission. Donc c'est-à-dire namonaki message ezaka, esalaki nga plaisir. Donc c'est-à-dire ata le grand Mopao ye moko akota, azwi baveste, abwakeni. Le grand Mopao akabaka bien, akabaka bien. Oye moko azwi nga cravate mpe abwaki. Donc wana kutu koloba te. Donc c'est-à-dire bakofifili bayebi ke merveille et j'étais loyal et fidèle. Nazala na le grand Mopao kaka te. Nga na ya série le grand Mopao moi contre te bandi toya poto te. C'est le moment où j'étais avec le grand Mopao ti makambo baétape tout ya bisengo. Nazala trop trop le moment amemanga mpa baprésident, parce que je le remercie toujours, toujours, toujours dans ma vie. Donc ntina longo boye, porte parole moko takomi kaka na record ya baafrike koleka nga to kokokana nanga aza te. Donc c'est à dire le grand Mopao vraiment, bakofifili bayebi nga, bayebi ke merveille reste fidèle, loyauté. Mais c'est quoi ton plus grand souvenir na plus grand regret na Quartier Latin? Le plus grand souvenir nanga ezali, eza, ah, na basouvenir ya minene ebele. Pointe moko oyo kotanga. Moko na kotanga ezali jour le grand Mopao apresenta nga na TV. Mpo na ngai ezalaka souvenir moko grandiose. Eza ebele. Apresenta nga mpo baprésident de la République, mpo président Sassou, il s'appelle, mais apresenta nga mpa ya Alpha Condé, apresenta nga mpa George Weah, le président George Weah. Mr George, le seul ballon d'or africain. Merveille, ouais, merveille Zaïrens, merveille, abenga Zaïrens merveille. Donc Zaïrois esalanga bien amour wana pour le grand. Pour quand il aime, il aime. Soki alingi yo, alingi yo. Soki aboyi, aboyi yo ti suka. Soki mpe aboyi yo, yo moko omonaka film. Donc c'est à dire bolinga le grand Mopao ozalaki immense mpe avanda nanga ntango molai koleka tous les porte parole, tout nabi, tout tout moto moko tavanda nde ntango molai lokola nga. Donc mais ntango molai eza mpo yo banda osupporte ye malgré mosu baso humeur akolamuka mpe alamuki mabe to ye nde kaka moto asupportaki yo. Eza amour na ye envers nga. Alingaki nga makasi mpe alingaka nga makasi. Ama moto amour, Kofi est amour. Preuve ane alimbisaka trop. Makambo alobi na bosolo wana eza vérité. Kofi alimbisaka facile, le grand Mopao alimbisaka. Ezalaki amour envers ye, parce que nazalaki mpe na bagaffe na nga yango. Nazalaki mwana moke mpo na ye. Bajour asombelanga kaka liboso, nazali na ba 20 ans, etianga mwa loyenge wana. Sikoyo baopesanga babilamba, naolata baboot wana. Jésus de Nias ayo tosala, asalaka limo baketch moko alataka boye. Nga mpe naa nango sikoyo na ndenge akini bamasa na ngai bagiboko polo, napesi ye mbote, banixon boutique bacréele ngango. Donc so nabimi boye, nayebi so nazobeta na Donc c'est-à-dire pression ye moko atalaka amonanga ma nakeli oyenga abengi nga avandisi nga abi oza nango eza rien faut ozala amo conseille nga mpe c'est mon papa so tovoyage na ye abi omoni mboko yaka mosala aconseille nga trop omoni mpo biso basi batondaka so tovoyage omoni hotel etondi na bamomi mhm. eh? Surtout nga taka na kenda na Tchad na le grand mopao toke Tchad donc merveille rambo tala momi donc na biso nga mona na ya ngai yawa ngai yawa ah ngai eh Kofi ala na ba merveille ebele wana lokuta toke na deuxième eza eza na deux volets hmm. Wana ba plus grand souvenir et puis le plus grand regret. Plus grand regret namoni nakoloba yango te. Plus grand regret na oloba yango te. Pourquoi? Oui, nazwaki visa na préféraki na ngai naya na le grand mopao mais epesaki tante eza parmi ba regret esalaki na parce que je voulais nakomaki na ndiatikala ya mokeso omoni soki tokendaki braza te mhm. Soki tokendaki braza te makambo eleka na braza bon bato baya nakoloba yango te soki nakendaki braza te movi eleka mopao efala atika ngai ata braza mais soki tokendaki te je voulais dire na ngai nayebisa le grand mopao po ozonga poto tokende na poto nazwaki visa wana te mpo naya poto nalaka te nazwaka yango mpo nalaka le grand mopao na ngai esala okoa meme nga tour ya liboso ko mpe naa na makambo na ngai awa famille ya nanga awa na ngai nabetaka tour mpe 10 jours wana nde nalobaki na ngai tokende nayebisa lika président nga nazwi eloko oyo nasalaki yango mpona boye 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 na ngai alinga comprendre nga parce que kope kuta monene na koya nango kuta comprendre bongo wana comprendre mpa na ye eza eloko te mais nalobaki yango te parce que nazali na choc nakoloba choc wana te ezalaka regret na nga choc wana soki na bino raisonne yango ekoyebisa nga côté négatif trop mhm. Namona yango lokola trahison lokola nga vraiment moni soki oloba ma ngai vraiment eloko moko eyela yo eloko yango ondimaka te ekoyelo te ekoya sauf mpa na nga okomprendre eloko wana ekoya sauf 12 ezwaki yo 12 te biso ezala na 13 mais wana soki ezalaki 13 te ezalaki kaka wana 26 13 plus 13 ouvertement je pense là où les gars mopao il est aregrettaka nayebi motema les gars je le ressens amonaka ke ah, malgré kanda mokolo ezalaka supérieur ya kanda mwana mhm. Ye moso azongi na zoologie na comprenaka ami azwelanga raison parce que nazwelaka les gars mopao raison. Parce que jour tolinga toya ezala jour atianga na voyage toya na bohonorable Cindy fai tokende Dar es Salaam. Soki pays moi Afrique voilà. Eh, jour yango naso nakoka changer nanga mpe billet mais nabayi il faut na frapper kaka parce que natiaki deya mandoki tout nabayi na faut na frapper parce que ça revient et ça revient dans ma tête comme si yanga lokola traumatisé parce que ma maman kutu lene esprit tala président mama touti boye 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 makambo ekomeli nga boye aleli aleli pourquoi mpo na yo. Donc voilà. Donc c'est-à-dire nalinga obeta lisolo wana te na le grand mopao aza papa papa aka na faute te ayebi ezalaki raison valable oyo asalaki yango mpo na nga namonaki yango vie infinité parce que nga le grand mopao ou rien nandotala part nzambe ocomprendre à part nzambe ma mama kofi ou rien sikoyo namoni ke père na nga ocomprendre eloko wana na comprendre ke natikala ye sans défense namonaki ke ah, te faut na se sauver yango na se sauvaki naye na boule wana bato ba excuse nga so nalobi yango eza ya par rapport à émotion mhm. Parce que je pouvais pas résister mhm. Parce que nayaki kaka na boule mpo omoni te tozongaki na braza wana tozalaki bien na ngai nabenga le grand po tala mpona nayebaki ke tozonga kina le grand mopao mpo le grand mopao azonga poto tolia braza wana kaka parce que nayaki nakatiaki bien mine nayaki nalara nanga ata na voyage na voyage mpe nalara mhm. eh, donc na ngai to nasombaka billet ata partir ya okodenda ata na braza nakati après oke poto tokende boye na boye na boye mais makambo nakuta namoni kaka te ah, te. Donc voilà et quand j'ai je consulté parce que nabengaki le nabengi na obengaki nani nabengaki père spirituel na nga le nabengi ye celui qui a décidé abi na nga euh, kanga motema zonga bongo kende mpe le même jour wana adecidaki natunaki ye tata oke concert mais nakochange abi na nga te kochange te frappe kende atala binzela ya polele nakota na immigration mundele bamba elia sala mundele bon, bon séjour bon séjour mundele vraiment. Ah, tombo loboko donc voilà. Mais pour dire aux gens que c'est mon papa, nazawa mais naosala mosala. Mpona le grand Mopao, et je le ferai malgré tout. Lelo nakoma mpe analyste parce que naza porte parole ya vie, analyste culturel. Omona te, tosaka baanalyse. Nalobi, zela, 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 mais j'ai l'impression que esprit oyo analyse ekimi Congo, on dirait analyse ekomi na wana. Abaki na kobotola bapetits wana. Ken Piana, toza na ye te. Feti na Ken Piana aza te. Ken, c'est mon ami. Bapetits wana basala analyse, abaki na kobotola bango analyse ekoma po te. Ngai na mabele, bino boganye biso kuna, rien. Omoteke okomprendre te que c'est moi qui a ramené la paix entre Denis Lessi, na imposé paix entre Quartier Latin na biso Fally Mandoki na se kimia. C'est moi, je suis le pacificateur, parce que Fally, ndenge aza wana, aza makila Tchatcho, aza makila le grand Mopao. Na akoboya wana, na akoboya yango. Donc faut bazala paix. Merveille. Caméra no yango, face à ta caméra. Ah. Est-ce que oza prêt lelo kaka, ndenge boza pacificateur, oza prêt ya koretirer bamona yo envers mama Tina Lesi, madame Denis Lesi? Lisolo ya kobeta ya Shela Mputu ya boye na boye, paraît eza histoire moko créaki. Est ce que oza d'accord ya koretirer bapropos wana au nom de la paix? Aotalo caméra no. Au nom de la mama Tina Lesi aotalo. Au nom de la paix, je n'ai aucun rapport et aucun problème avec mama Tina. C'est Denis Lesi. Denis Lesi moto alobaki maloba oyo nalobaki. Eza maloba oyo nga, selon bainvestigation na ngai ya solo, et je le confirme. Oh, otuninga question. Nalobi eloko te. Nga na caméra no yango wana, osola mama Tina. Nga nazali na problème na mama Tina te. Aotalo, loba na mama Tina. Mama Tina, nazali na problème na Denis Lesi. Comme Denis Lesi étant que prophète aujourd'hui, quelqu'un aza saint koleka nga, parce que bango nde bato ya Nzambe, bango nde balakisaka biso. Biso toza babrebis. Ye prophète atiki Bible, atiki banzambala ne, akoti atangaka famille, alobela mabe ya famille biologique ya ndeko na ye, quelqu'un qui l'a aidé aussi dans sa vie, parce que mama Tina ayebi ke Kofi acontribue ata ya mokie. Donc Denis Lesi alobango, azalaki na cachot. Kofi akotaki cachot, Denis Lesi, yo opesaki ye combien? Mais yo okoti cachot, Kofi apesaki quelque chose. Wana mama Tina. Mama Tina, soyokanga mambo na oyo. Mama Tina, mobali na yo Denis Lesi, Kofi asunga ye na vie. Oui, ye mpe akosunga Kofi ndenge alobaka d'une façon, mais oyo biso toyebi na ye moko avua Kofi asunga ye. Ekosala o bien nini ye abeta masolo ya Kofi, ya vie privée na ye, ya mama Liana, ya Cindy Leker, ya badelpio, ya bana? Après na poko ye azongi ale fufu, pendant que ye aza mpe na vie privée, boza mpe na vie privée na bino. Moi, ce que je fais, je dis rien que la vérité oyo selon investigation na nga. Donc c'est pour dire, mbeli obomi moninga, kaka mbeli wana mpe bakobomela yo. Esili minu te, bakobomela yo mpe. Donc c'est à dire, c'est à lui Denis Lesi. Moi, je suis très joyeux aujourd'hui ya koyoka Denis Lesi abwaki mandoki, parce que c'est moi nabwakisi ye mandoki. Po soki adouter mpe, je suis quelqu'un d'éternité de la guerre, parce que oyo Denis azosala wana eza théâtre. Ye aza avocat Nzambe, aza Wana mama Tina. Matina, ocomprendre mamutu na oloba. Aza prophète mpe yo oza mama pasteur. Sikoyo yo, rapport no ezala nini? Je pense que mama Tina, moto apekisi ye asenga pardon, asenga cessez le feu, et ça reste comme ça. Oh, je t'oblige, Denis Lesi, c'est la vie. Tu dois, tu dois, c'est l'obligation, respecter Kofi Olomide. Voilà baraison moko opesaki. Aza légende, aza icône, aza nini, aza mpe vie na yo. Mabe tozolinga, c'est ton grand frère. Atoza pasteur, atoza évêque. Yo mpo devoir mpe Denis Lesi en tant que mpe grand frère na yo, mpe barespect na mama Tina, mpe bato barespect. Te. Avec chez la poto mpe oyo aza mpe aza mpe père de famille avant na États-Unis, fondé chez la apesi yo okotaki na kombo nini na Grégoire, osekuti na Grégoire, na pauvre Grégoire. C'est pas possible. Comédie to nde? Sheila, père de famille. Sheila Mputa abaki azoya les trois wa na oloba raison wana te, parce que Denis asengi cessez le feu. Donc Denis Lesi, c'est pour te dire que leo ozoloba na TV, bato baoseka wana, bato na baidio mpe basekaka. Mais motu logique, eza normal te. Yo prophète ya Nzambe, otie Bible wapi? Ozoloba kasi oza na monopole ya parole, oza na monopole. Même moi aussi, je n'ai pas le monopole, mais sauf que ngai naa na monde oyo. Omoni, monde ya musique eza monde ya potopoto. Omona mokolo azobunda na mwana moke, omona mwana moke amanke mokolo. Biso ezalaka bongo, eza monde à part. Oye toye, eloba mpe nanga scram na mpe naselo asengai mpe kasi le fait. Donc c'est à dire, soki yo okoti longola na monde, bon, oza mpe na droit osala baanalyse, parce que osola mpe na bamusicien, mais faut respecter la vie privée. Quand tu parlais d'autres choses là, critique, critique musique. Nasala eloko te, oza na droite. So omoni yango mabe, ocritique. So omoni Acritique ne légende, esala eloko te. Critiquer non légende, mais si tu touches à la personnalité de Koffi Olomide, à sa vie, dis-toi que Koffi est un grand géant, que je suis le général Bediago. Moi aussi, je vais toucher à le tien, parce que oza Nzambe te, oza nani te, mpo oza na bafaux prophétie nde baprophétie nopesa epa nanga. Moto ayebisaki, akosi yo. Mpo olakisi ese bakosaka Nzambe. Eloko njo moko amibenga aza Nzambe, ake place moko, aluka aveni moko, atuni aveni ngai na petit moko mokabi, baluka boye, kende boye. Vraiment, azaka na lemba, bana benge muku na die abaki Nzambe. Abela nini? Abela libumu evimbi, babi Nzambe akufa, bakei na hôpital boye, nzoka kusu Nzambe, kusu ekote na libumu. Fort kosala bathéâtre neti babiso, bokodéfier nga te, yo obanga nga te. Denis Lesi, ngambo navanda na Kofi, yebiki ye le grand Mopao, maître na yo, vie na yo, ngambo navanda na ye, yo défier nga, omonanga mutu pamba. Senga Denis pardon, tosisa na biso. Ozotumbola nga, nabeta Denis Lesi lisusu kwani? Pourquoi ozokele mawa? Abisenga. Denis na obeta lisusu. Tosisi, loba prophète Denis Lesi. Aza prophète mpa na nga te, parce que ye bangwasana oyo azosala wana, asala ngo mpa bato na ye, bangwene ye azwa bango. Nga sano lokola ngai, oyo oyelanga makambo wana, bato kutu baleki oyo na esprit, bayebi ke wana sano oyelanga makambo wana. Ami, tomona na suka le 8 mars, Cindy Le Cœur na Tshangu. Tosisa bongo te sans yango. Le 8 mars, Cindy Le Cœur na Tshangu, tosisa wana. Cindy Le Cœur na Tshangu, nasengi bana Tshangu baya otya epoi, aya bamama Tshangu, donc baya otya epoi. Eza événement moko monene, nalongola ata chapeau bana na bandi. Donc baya otya epoi, honorable Cindy Le Cœur. Donc voilà, que vive la musique tchatcho, c'est ça. Bato sokomi pratiquement na suka, yoka mwana baoyo. So nazwi na otuna, ekobangana te. Bakali oyo jete ko te, omoni, omoni le grand Mopao. Yaso nde kombo officiellement etangamaki teke, bolobaka na kombo officiellement a moto efesi ane pasi. Nga le grand Mopao alobaki te. Oh, so le grand Mopao alobi na TV kayebi nga te, omonake bato omona mpo akosaka te, bamoneka kosi. Ye alobaki ke non, ngai nayebisaki eloko alobi wana eza mpona ngo, eza signe d'amour oyo papa azolakisa te. Alors yo milongoli na yo. Congolais, patron ya l'orchestre nini olinga azala na porte parole lokola ngai, asala voyage brusque bongo, esali bien te. Atoti bapatron mosusu brusque, mutu lokola nga, généraux, naza complet, nalobaka bien, nabundaka baguerre, yoka, na voyageaka na patron, nasalaka, naza servi servant bien, epdd nalukaka mpe tito, nayaka mpe na apport. Soki moto abongo ondima asalaka bongo, non mais papa, je suis là de loin, nakoloba mpe makambo mosusu te mpo le grand papa akoyeba te. Napesi le grand papa ono mbote. Moi reste, je reste toujours ton fils. Donc près, loin des yeux, près du cœur, baloba bongo, yango wana. Donc napesi bato tu balingaka le grand Mopao mbote. Namoni bave tuturu, bave Sandra Kazadi, ma maman Rifa. Donc voilà, nga na Merveille Rambo, je le fais pas fait mpo motu moko apesanga mbongo to nini. Donc le grand Mopao, c'est mon papa. Nakobandela yango unième fois, motu to akotu, ezala musicien, ezala nani, soki omanke, yebaki na kolata stenia basoda bokobaka Denis Lesi te, parce que pa Fali mpe na le grand Mopao natiaki mpe nabeti baanalyste, patron na bango Kene Mpiana, naéduquer ye, nayebisi bango soko ye mpo bango bakoprofite pa Fali. Soki oye solola bien mpo na Fali, oui, kumisa ye, aza ya solo, loba makambo azosala, mais soki omani bango na guerre oyo na bamusicien, okoti na Kofi na obeta o. Donc voilà, napesi mbote na le boss di David Mangaya ya mama Fadi Tshisekedi, napesi mbote na ye moko, le boss de boss, ve na ngai grand prêtre. Donc ah, grand prêtre ve na ngai, so nabwaki ye te, donc nasali lisumu. Donc na Paris awa, moto azoyede nga koleka ye aza te. Donc napesi mbote na ye mo frère na ngai Gaita Lipa Moto, napesi mbote na ve na ngai Germain Ngoi, ah, le tout puissant Germain Ngoi, napesi ye mbote. Napesi mpe l'ami de boss di Richard Patrao, sommet mamo na olobaka grand peu de quadre, ayebi yango, Richard Patrao, napesi ye mbote depuis Lubumbashi. Le maître reste le maître, Richard Patrao, napesi mpe mbote na ye moko. Ve nanga Olivier Bila, ah, ve nanga abengaki, asepeli fort, ve nanga Olivier Bila, napesi mbote pa ve nanga Raju Ngoma SFR, directeur bavie nanga na bango, soko omeki, napesi mbote pa Raju Ngoma SFR. Napesi mbote na ve nanga Ebotu Robingele, napesi mbote ve na ngai Botu Robingele, napesi bato tu balingaka nga. Nabosani te ya Nene Kosalves Enrique, il restera toujours fidèle. Donc bavie oyo bayebi idéologie. Napesi mpe mbote na ye moko Wajeni le tout puissant Kabasu, Wajeni Kabasu conteneur ya bilamba, nga mpe nakoma le tout puissant. Napesi mbote na bato tout donc balingaka le grand mopao. Napesi mpe conseil na frère na nga Mbasi, donc aleka alekaka nde kaka na mission, acontinue koleka, abetaka guitare, donc voilà. Oh. Oh. Émission esili mpenza, conseil ye na suka. C'est mon frère, non? Oh. Okosepebe na likambo te. Moi, j'avais pas aimé parce que exagéraki kokomisa ve na biso Fally. Opekisi kokomisa Fally nde nasala epa Fally, aza mwana mosala Fally. Kopekisi kokomisa ve Fally te. L'heure ayaki na rubrique, aleki bamusicien koleka banda Wendo ti nini, ezalaki blasphème. Boyebi blasphème, les jeux vers Dieu, parce qu'il y a le Dieu de la musique. Lelo mpe nanga Fally, il est puissant, ana nzela. Lelo banda musique ya Congo ebanda mpe moto lokola Fally azala te. Mais faut reconnaître, faut reconnaître. Nga naseki kaka parce que tobandaki na biso bien, tobandaki na biso bien. Nasilisa, banda musique ya Congo ebanda. Te, ezela nano, okokata nga na obongo te. Tobandi na biso bien, tokomi kaka na suka, mama conseil ye. Conseil wana esali. Conseil ye mpona nini? Faya Basket akokamwa yo. Faya Basket akokamwa yo, Keneti Biembe akokamwa yo, Dise Tornado akokamwa yo. Mais quelle intention? Biembe te, quelle intention te. Ah, Faya Basket. Yokana, explique yo. Nga namonaki mabe nini? L'heure ayaki na eloko wana, naza parmi bato oyo nabimelaki ye parce que c'est mon frère. Ye no azalaki frère na nga, azalaki te, azalaka ati lelo a frère na nayebi, preuve ane aye mpe ayebi, c'est mon frère. Mais l'heure abetaki eloko wana, nga soki otaki na grandeur d'esprit, nayaki mpona yebise ke tu es allé plus loin, parce que batuni na Kofi, alinga banasa beta kotisa Kofi. Soki ozwi mbongo na musique, yeba bato baviva bien. Ndeti nga, banda na botama, banda na ya pa Kofi ti lelo, navivaka na musique. Nyonso bapesaka nga nyonso. Donc c'est-à-dire kokasa te kovia na omenango yo moko, boza ebele, ocomprendre? Eza bato mosusu baza na yo te, ma omemango so premier te. So l'heure oya na respect, faut oyeba kopesa bato respect. Oza na artiste, ye akendaki plus loin. Yango nga nayaki na rectifie. Namoni mpe nanga Fally, banda Kongo ebanda, musicien na style na ye azala te, aza pièce, aza port. Mais l'heure ayaki, akutaki guitare eyalaka, akutaki micro eyalaka, akutaki nini eyalaka, drum eyalaka. Malgré tout, ye azosala chemin na ye oyo lelo bato tu mpe bazolanda biso. Faut respecter les gens. Ya kolinga to manke Madilu, l'heure ozotya Madilu, Madilu aza vite. L'heure ozotya Grand Kallé, aza vite. L'heure ozotya Papa Tabu Ley, aza vite. Ezobanda banda Wendo ti lelo, ezalaki blasphème. Mais lelo namoni esali bien te mpo na ye. Les dieux de la musique l'ont frappé. Comme les dieux de la musique l'ont frappé, tokotika ete babiso oyo tobandaka yango moni na relève na opesa force. Moi, je le crois qu'il est, il est bon chanteur. Aleka asiyembaka ne kaka, achange kaka tactique. Olia alobaka to ayaka mambo oyemba, mpo soki oloba koloba loba tozali o. Merci beaucoup. Tokomi na suka, mesdames et messieurs. Tout est bien qui finit bien. Merci beaucoup. De Paul Beyawetu, Michel Kombe, Aigle Royal, encadré des sorciers. Merci beaucoup, Nayo. Et puis, assistante, il y a Monsieur Lenoir et Fred. Na bino tout botali biso de partout en tout cas. Le numéro qui est affiché, c'est biso beaucoup, mais la biso. Et puis, on la biso bien quand on continue à rokende. Thomas Matope na Kinshasa, bandeko tout batali biso, botika la branche na programme na biso ya Congo Révolution News. Exercice simple. Ils ont un gratuit et puis facile. Si vous abonnez, abonne-toi. Abonne et puis partagez. Au liker et puis partagez. Tokomi na suka. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye. À la prochaine. Paul Béa.